Sama. Natikali prima sala prima. Pesa peplo matoi. Ya molimo bayo kankolo pe bayo batatu kominando Seigneur. Na pingani mo pepe nyoso za kotatu la kombo na yote Yesu makati na ensemble nkolo. Te frères de louer Seigneur. Eza la musika na libota na yo. Na kombo na Yesu ya gotorobi. Amen. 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 Vanda Batangiso, livre à 1 Samuel 15, 12 à 15, virgule 22 à 23, comme ça te va. Un Samuel chapitre 15, 12 à 15, virgule 22 à 23. 1 Samuel 15, 12 à 15, parole du Seigneur. Il s'éleva de bon matin pour aller au-devant de Saoul. Et on vint lui dire, Saoul est allé à Carmel. Et voici, il s'est érigé un monument, puis il s'en est retourné. Et passant plus loin, il est descendu à Gilgal. Samuel se rendit auprès de Saoul, et Saoul lui dit, sois béni de l'Éternel, j'ai observé la parole de l'Éternel. Samuel dit, qu'est-ce donc que ces événements de brebis qui parvient à mes oreilles et ces mugissements de bœuf que j'attends? Saoul répondit, ils les ont amenés de chez les Amalécites parce que le peuple a épargné les meilleurs brebis et les meilleurs bœufs afin de les sacrifier à l'Éternel ton Dieu. Et le reste, nous l'avons dévoué par interdit. Verset 22 à 23. Samuel dit, l'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices, comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Car la désobéissance est aussi coupable que la divination, et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie et les théraphimes. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, il te rejette aussi comme roi. Église, Amen. Vous pouvez payer sur ma boko. Est-ce qu'il n'y a pas moyen que tu as voulu? Bien, Kata Ochabu. Voilà, Polo Azalokum, tous en la grande nabiso ya année, la repentance et la confession. Et à Makamni Balo et Singeli et Tambola et Longo. Et Kokiko Kabwanati. Mbongwana na confession. Avant de banda na confession. Parce que confession, yango nezo sala eke ela kisambongwana ya mutuwana. Mbongwana ezana misuke. Mbongwana ezana changement ya bilambato ya ba église te. Mais mbongwana ezana kati ezape na ba fruit na ngo tokoyeba eke mutu oyo abongwani. Église, amen. Je crois l'homme de Dieu me pour pleurer en gomuke. Les athènes qui manangombangu. Il faut que les nango lentement et sûrement. Je bénis Dieu, c'est puisque depuis Tobani Machambo, j'ai compris vite que pour toucher cette maladie à l'église et ça. Alors, si tu touches place maladie à l'église et ça, ne sikawa l'église et quoi église, amen. Nazali kozonga na likambo etali confession. L'importance de la confession. Confession yango ezolakisa mbongwana ya vie ya Mungu. Parce puisque ça eloko nasalaki à l'écart yo yebite. Mutu asalaki te. Mais comme parole de Dieu est touché nga, na comprendre que loko nasalaki eza mabe.
c'est ce qui va me pousser d'aller confesser. Amen. Amen. Alors, quand on a joué à ce qu'on a confessé, c'est là où repentance nanga et zozwa maintenant valeur na miso ya nzambe même na biso ya ba. C'est que kopika nanga emona. Totangi likambo ya deux personnes tokotanga lelo na Bible. Ya ba roi Saul to bandi na ye. Nani mokozi? Cette fois-ci, je passe. Je suis bon, il y a David. Samuel 12, 9 à 15. 2 Samuel. Je suis bon, il y a David. Parole du Seigneur. Amen. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de l'Éternel en faisant ce qui est mal à ses yeux? Tu as frappé de l'épée Uri, les Étiens. Tu as pris sa femme pour en faire ta femme. Et lui, tu l'as tué par l'épée des fils d'Amon. Saul, en matin à balcon à l'écolo. Après, quand je suis là, je suis appelé la Silipa. On va bien en haut ici. On a mis question de lui. Because appelé. Après, quand je suis moi, si à tel là. Oh. Première étape, deuxième, troisième, la Bible. Petit, oh, je l'ai là. Moi, je suis. Alors, moi, c'est un soldat qui a eu le Bible, Asayo ya Baïkosa. Moi, ça m'a tombé dans le CV. Mon bail n'a front. Na est. A comment abomba lisumu yaya. Ata ubo suka nango. Eko binanda. So de l'autre. Ekobima, ekoyeda, ekosamba, okolebeke, ekosonza mbe kolitaya ye kobimisa ye moko. Na yo moko kokamba. C'est pas Jésus. Parce que ce qui est dit wana wana ngoya mabe, oza na vie ya kindoki abandonné, dégage. Nous en avons posé au nangira nyonso. Avance. Maintenant, l'épée ne s'éloignera jamais de ta maison. Parce que tu m'as méprisé et parce que tu as pris la femme d'Iri d'Étienne pour en faire ta femme. Ainsi parle l'Éternel. Voici, je vais faire sortir de ta maison le malheur contre toi. Et je vais prendre sous tes yeux tes propres femmes pour les donner à un autre qui couchera avec elle à la vue de ce soleil. Car tu as agi en secret et moi je ferai cela en présence de tout Israël et à la face du soleil. Osali yango esika ebatama nga Nzambe na koexpose yo sika en plein air. Avance aussi. David dit à Nathan, j'ai péché contre l'Éternel. Et Nathan dit à David, l'Éternel pardonne ton péché, tu ne mourras point. Mais parce que tu as fait blasphémer les ennemis de l'Éternel en commettant cette action, le fils qui t'est né mourra. Et Nathan s'en alla dans sa maison. L'Éternel frappa l'enfant que la femme d'Iri avait enfanté à David et il fut dangereusement malade. Église,
tokoti na histoire ya roi David. Babwaki Saoul po aépanye bangombe ya bien. Soyons quand même francs et logiques. Est-ce que Saoul a salaki mabe? Oui. Saoul a salaki mabe? Hein? Mabe. C'est pour te le dire, ça parole de Dieu, mais toujours la carte pas. Bangondo et Zayapie, mettez tout mon grand. Assume-moi si à vous. Mais ce monsieur autocote histoire na yetoyoki. Bon, aluli moi si non bon, moi na église, serviteur nanga. Na oliena zwaka mwasi na tiko yo amfi na bomio. Entre les deux personnes, qui a péché là? Ah, nani? Bato basi na David toujours pas péché là. Ok. Vous avez la place. Bato toujours kala toujours yé. Akomisi azuma si akomisi. Ok. Oui, il a bien qu'à péché grave. Il va dire qu'à péché grave, toquer le bon péché. À péché qui fait. Soit péché qui fait, Dieu le bon péché. Papa, on veut ça. Papa, ça va. On a dit que tu as le bon péché. On va faire Jésus. Moi si la motu, à l'oublier tout d'abord, ça c'est un, deux, accoucher naïe, trois, attirer quatre, assumer au bail naïe, abomisi, mouton abomisi, lié, roi David. Quelle abomination. David à cause de la bien-aimée en Zambé. Nzambe alinga David apoya Saoul, tandis que Saoul n'a pas commis ce crime-là. Alléluia. Saoul, alors bien ça va bien à bien. Tozolia te, nerwa te, mais tokobonzela yango Nzambe. Mais Nzambe a sirité na ye, a rejeté ye comme roi. David sanguinaire, assassin, asumwasi ya mutu, abomisi mobali. Confesse tes péchés, le Seigneur va te pardonner facilement et perfectement. Un Samuel 13 à 14. Seigneur. Oh, parole du Seigneur. Vous signifiez, pour nous, vous avez mon possibilité de pasteur. Samuel dit à Saoul, tu as agi en insensé. Samuel dit à David. Ah, Saoul. 1 Samuel 13. Oui, ça va, oui, c'est juste. Ok. Samuel dit à Saoul, tu as agi en insensé. Tu n'as pas observé les commandements de l'Éternel, ton Dieu, que t'avait donné. L'Éternel aurait affermi pour toujours ton règne sur Israël. Et maintenant ton règne ne durera point. L'Éternel s'est choisi un homme selon son cœur. Et l'Éternel l'a destiné à être le chef de son peuple. Parce que tu n'as pas observé ce que l'Éternel t'avait commandé. L'Éternel a choisi sanguinaire, assassin, l'homme selon son cœur. Clair, exactement. Bon, la possible.
Alléluia. Saul babwaki yo kaka po yo bombi bangombe pe olobi tokotumbela yango nzambeka me nzambe aponi mutu oyo akokoma shefu na Israeli. Mutu oyo aobotela basi ya bati pe aobomisa bati. Le problème c'est le problème de cœur. Saul asali mabe, il fallait s'humilier, mais selon la justification. Mais David, dès que tu dis que tu as commis le péché, sur place David, à Colombo, na trône na kiti na se, a bandi kose na nzambe pardon, pe commis qui se pas ensemble. Le Seigneur cherche celui qui a un bon cœur de telle façon, il est à communauté pour la moine na nzambe. Kanga. 16, 6 à 7. Parole du Seigneur. Oh, parole du Seigneur. Lorsqu'ils entrèrent, il se dit, envoya Eliab, certainement, loin de l'Éternel est ici devant lui. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Alléluia. Nzambe aomona roi David madesa sanguinaire ate apostoli mwasi ya mutu akomisi ye me nzambe otala piliwe na motema na ye motema ya konikisa motema ya kosenga pardon le jour bayebisi ye tala atopose osi mwasi ya batu tala atopose asimilie sifla mama yeba konikisa lolelo oke na loti. L'homme c'est le monteur. L'homme est l'homme. Mais nous sommes dans la carte à monter. Pourquoi on a connu ma bisognos? Oui, c'est bien, c'est bon. On n'a pas fait bien. Mais le Seigneur regarde dans mon cœur. Mon thème a dit les soignants de l'aïe dans vos scènes. Oui, nous tous nous sommes des intercesseurs. Nous sommes intercédés. Mais nous sommes dans ce temps. Mon thème a dit les soignants de la carte à vos scènes. Pas y aucun le sang. Bishoi na nzambe kangama te mais loko ya péché ye vie ya mabe ozotambola nango nakomi benga solution asipapa même pasteur international ainsi de suite yango te eza petike nzambe otala motema na nga motema eza koma ozala bagrade na titre c'est bon mais motema watu natele ya munene pesa mbongo ebele c'est bien mais motema oteka très koleka mais motema oza nkatele ya bien mais motema nzambe otala motema motema naweza koma motema ya Saul to motema ya David na bondeli yo Porte na ngambo ya David. Malgré ma paix au foyer kosala, mais reconnaître seulement qui m'embango la confession. Nous sommes prêts pour pardonner. Et à soukolo na mabela. Mutu moko abota mama yenge de nzate. Toi ko kuma ba yenge de bobele na nzanza. Il y a encore du temps. Kayo ko se parti. Pour mon famille qui m'a permis pour y makambo. Batu balamuka na tomo na tika bakenda koteka nde batekaka ne bayebaki te situation moko ezosalema catastrophe elingi esalema so nakosala bonne mémoire ezalaki a partir ya ba 11 biloko moko ya bongo bo bazalaki oyo na balongwaki mpe bo bazalaki ya nzambe bayaki mokolo wana te ezoya na nzela nyonso tu na pongi na kolala na bamoto tozomata chaque jour
zonge pa mokolo na yo. Est-ce que vous zonga te? Zonga. Naza prédicateur ya condamnation te. Mumeli bangi lokola ngana kwa kosimba Bible te. Mais la simbi c'est plus que le kolo ngolo na ekomeli. Na interpellé on a tombé les zonga. Et c'est Seigneur na zonga. On a yo. On y évite qu'on voit la parole de Dieu électrique. Il est dit de l'église. On peut m'en aller dans le commun. Place aux amis tellement pour tout ça. Au tellement tout ça. Dans la cité, on peut m'en aller. Zonge pa mukolo na yo. Yibitema kabuni likoya. Oh yes. Il y a les gens qui sont à l'hôpital, à on casse la confession, mais nous sommes pas Dieu. Zonga. Nous sommes na zongi. Motema nanga oyebi yango. Nga moko pe na miyebi. Salanga ngolo. Motindo sala ki David.
malgré ma peine sur David Asalaki, on peut bien l'homme sur notre quête. C'est parce que David a bâti pour vivre ça, et a bâti pour ça la confession sincère, tout le monde n'est pas innocent. On nous a lu la parole du Seigneur. Oya sokomba mabunga na ye azo prospérité. Oya sokomba mabe na ye ndeko. Kokomba mabe sa kokomba nyoka na kati ya ndako. Kokomba nyoka na ndako akofini pa koswayo. Bakokola kalio na kati ya ndako ya bana mikete. Akolela yo mwana ndeko. Bakokola lisumu te na kati ya motema ya moto. Konsekansi ezalaka sosoli mabe na yo ndeko bimisa na motema na yo. Mawa Nzambe ezalaka pre. Mawa Nzambe baisi te ezalaka na porte. Kolo telemaka na ekuti ya motema lokola na Apocalypse 3 azobeta. Mawa Nzambe eza na porte ya motema na yo. Fongola yo bimisa mabe Mawa Nzambe ekota. Jusqu'à quand okoma kobatela mabe ndeko bamesalaka na lisumu te. Lisumu ezalaka voisin ya moto te ezalaka vi ya moto. Zamba yo kayo mawa na tangwa lelo. Mekana nupasi ya mabe osala izala lokola David. Tamba zemi tosali mabe conscience na ye pe sali. Tosala lokola Saul te bazemi se mabe ya zomola ngo malamu. Bazemi tosali mabe osala professeur kino lelo. Olaka na église obondela Nzambe ozamwana Nzambe. Osema pe Nzambe pambola yo. Mais na motema na yo niyo kanini okoma. Mapeni yo kanda kino tangwa lelo. Nzambe afunga sunga yo motema ne funga. Eli sanza sunga ngala funga motema. Chaque fois, Nzamba kota na kati. Soki mabe eza Nzamba longola. Ebi sa Nzamba sunga fungola motema na yo. Motema ya endurcissement du cœur. Balobi moto asondisi motema na ye azokota na malheur. Okotanga motema longola motema ekende. Bakei yo lelo te para liboso bakei yo tika mabe wana. Para liboso te lelo bakei yo confesse me kino ko koloni teko. Motema na yo kwa bao bata. Osenga Nzambe ya disisa yo. Na disisa yo silo mo koloni. Ongela Nzamba solo kwa motema wana bakasi. Motema makasi wana longwa yo. Ofumula motema no liboso Nzambe. On reconnaît ma belle à yo papa, on reconnaît ma belle à yo maman, on reconnaît ma belle à yo mon frère, ma soeur, on reconnaît que la campagne est ma belle, on yo salaka est ma belle, on yo salaka est ma bosoto, on yo salaka est ma campagne somo, c'est quand ça passe ma beauté ma campagne, on a ta beauté ma robe à David, beauté ma ya David et que ça m'a yo, c'est quand ça passe son beauté moi, ya David, je connais la beauté l'expansion, alléluia. Là ta beauté ma ya maman, beauté ma copine qui dit ça. Motema ya kondima mabe, motema ya banditi. Nayo, tosali mabe de papa, mais ni lobanza betika ni upe amen. Boko convaincre bato motema ya koluka justification te, motema ya komiki kisa. Motema soka sali mabe soma kanga la boka miki. Kanga ya sana raison, mais ni makato na yo nzamba peso motema. Motema David pesa melayo. Motema David pesa melayo. Motema ya intention, motema ya komiki kisa. Motema ya komiki kisa. Motema ya komiki kisa. Motema ya komiki kisa ndeko. Ondimba kama dola motema komiki kisa. Samba peso motema wana. Motema ya humilité. Motema ya humilité ndeko. Elimesi kokote malikulu. Otoke de kote mela. Nguya nyonso ya incrédulité. Nguya nyonso ya sensibilité ya malobanza. Kaka nde kolobia
tozoteya mamingi likola repentance na motema ya ndesisima ezovanda na kati na yo. Alors ozobrise puissance nyonso ya ndesisima na motema na yo oyo nyonso etindaka ya to yoki awa ntango obimi olobi wana balobaki nayokaki mais je continue, wana balobaki bayokaki mais je ne confesse pas. Mabe oyo soyoka kilo esalaka ete ndesisima nepeso kilo ya kokonfese. Il y a ta retour qui est dans mon thème. On se yoka soni moko boye. Alors que tango salaki makamwana soni wana ezalaki mais po ya koluka lobiko soni ezolata yo. Soni wana utaka na nzambe te. Kilo wana utaka na nzambe te. Andisima wana uti na nzambe te. Alors brisez force wana ya Satan. Brisez force wana ya molili. Wewe nimelaka yo incrédulité. Et nimelaka yo lutte pour luka basala nzambe kote. Tokelele yango la kombo la Yesu, alléluia. Solo la Galate 5 22 leba. Et outil d'ensemble cette force qui t'appelle de confesser. Marambo ya somo pe ya soto to salara yoge la rationalité. Mais tu ne commis qui te tele du soni. Tu ne commis pas le ensemble tele du kilo. Tu ne commis pas la condition number 1 ensemble. Tu sais yo que la même kilo. Kilo on est outil d'ensemble te. Barrière yo se pedi sa kayo pour de le koya. Barrière yo se pedi sa kayo lu kama sala ensemble koya. Kilo yo so yo la kayo. Soni yo so yo la kayo pour lu kama sala ensemble. E koya na tangwa lelo. Tiko koma lo la David. O sala la soni koya bosenga bolimi. Eza na kilote ya polukamanza. Eza na kilote ya pofe mikitani bosanza. Nyoso wane kwea. Motema na yeza la libre. Motema na yeza la libre. Nanga pento nanga papa. Moko te moyenge beni asali si sene ki yo mwana na moto. Okomisi soba yenge beni a cause na yo père. Kitisa mwa na yo na kati na ensemble okolo. Yesu kotala biso na liso ya kanda pepe ne kitisa ngolu na yo likolo ya vi ya moko na biso nzambe na bomo likolo na ngai pesa biso mitema ya mosuni oyo kozala facilité ya kodoire parole de Dieu ya kose soumettre pe ya kosala volonté na yo nzambe pe ya kokende kokonfese Seigneur afin que mwenye ayoka solo na pambole ensemble Père na lombi kimi na ngela likolo na bomo na bango na kombo na Yesu yango tolobi amen. Amen. Edila kolo maboto makasi motema ya koluka justification te motema ya komingisa motema osoka sali madasonga kangala boka miki kanga ya sana raison mais lima katona yozama peso motema David pesa melalo motema David pesa melalo motema ya intensi motema ya komingisa motema ya komingisa motema ya komingisa motema ya komingisa ndeko ondima kama dona motema komingisa samba peso motema wana motema ya humilité ndeko elimesi ko tele malikulu ozogende ko tele mela nguya nyonso ya incrédulité nguya nyonso ya sensibilité ya malobanza kaka ne kolobia tozoteya mamingi likola repentance na motema ya ndesisima ezovanda na kati na yo. Alors ozobrise puissance nyonso ya ndesisima na motema na yo oyo nyonso etindaka ya to yoki awa ntango obimi olobi wana balobaki nayokaki mais je continue, wana balobaki bayokaki mais je ne confesse pas. Mabe oyo soyoka kilo esalaka ete ndesisima nepeso kilo ya kokonfese. Il y a ta retour qui est dans mon thème. On se yoka soni moko boye. Alors que tango salaki makamwana soni wana ezalaki mais po ya koluka lobiko soni ezolata yo. Soni wana utaka na nzambe te. Kilo wana utaka na nzambe te. Andisima wana uti na nzambe te. Alors brisez force wana ya Satan. Brisez force wana ya molili. Wewe nimelaka yo incrédulité. Et nimelaka yo lutte pour luka basala nzambe kote. Tokelele yango la kombo la Yesu, alléluia. Solo la Galate 5 22 leba. Et outil d'ensemble cette force qui t'appelle de confesser.
makambo ya somo pe ya soto tosalaka toyokelaka soni te mais tino komi tomikitisa toyoki soni tino komi toluka nzambe toyoki kilo tino komi tolia komi soni na mawa nzambe tozoyokelango kilo kilo wana euti na nzambe te barriere nyonso epekisaka yo kundele koya barriere nyonso epekisaka yo luka basala nzambe koya kilo nyonso oyelaka yo soni nyonso oyelaka yo mpo luka basala ya nzambe ekoya na tongwa lelo tikokoma lokola David ozala na soni te ya kosenga bolimi ozala na kilo te ya koluka manza ozala na kilo te ya koya komikita liboso ya nzambe nyonso wana ekoya motema na yo ezala libre motema na yo ezala libre ozala bagrade na titre c'est bon mais motema watu na tele ya munene pesa mbongo ebele c'est bien mais motema oteka très koleka mais motema oza ukatele ya bien mais motema nzambe otala motema motema naweza koma motema ya Sauli to motema ya David na bondeli yo bota na ngambo ya David malgré mabe okoki kosala mais reconnaître seulement kima mbango na confession nzambe après pour pardonner ya sukolo na mabe na yo mutu moko abotama moyenge bene atate toyaka okuma bayenge bene kobele na njala na nzambe il y a encore du temps yayo kosele partir tomoni ya famille timi ya pemi toyebi makambo te bato balamuka na tongo na tika bakenda koteka nde batekaka me bayebaki te pe situation moko ezosalema catastrophe elingi esalema so nakosana bonne mémoire ezalaki a partir ya ba 11-12 biloko moko ya bongo bo bazalaki wana balongwaki te bo bazalaki ya nzambe bayaki mokolo wana te ezoya na nzela nyonso tu na pongi na kolala na bamoto tozomata chaque jour zonga epa mokolo na yo est-ce que vous avez la zonga naza prédicateur ya condamnation te mumeli bangi lokola ngana kwa kosimba bible te mais nasimbi c'est puisque lekolo ngolu na ekomeli na interpelo na tongwa lelo zonga ese seigneur na zonga pona yo oyebi te kobwaka parole de Dieu elektrido ile bible motema na yo ezali koma place ozali telema okosala motema ya koluka justification te motema ya komingitisa motema osoka sali madasonga kangala moka miki ya sana raison mais limaka tonga yo nzamba peso motema David pesa melayo motema David pesa melayo motema ya intensi motema ya komingitisa motema ya komingitisa motema ya komingitisa motema ya komingitisa ndeko ondimaka madona yo motema komingitisa nzamba peso motema wana motema ya humilité motema ya humilité ndeko enemesko kotelema likolo ozokende kotelemela nguya nyonso ya incrédulité nguya nyonso ya insensibilité ya maloba nzambe kaka nde tolobia tozoteya mamingi likolo ya repentance na motema ya ndisisima ezovanda kati na yo alors ozobrise puissance nyonso ya ndisisima na motema na yo oyo nyonso etindaka ya to yoki awa ntango obimi olobia wana balobaki nayokaki mais je continue wana balobaki bayokaki mais je ne confesse pas mabe oyo soyoka kilo esalaka ete ndisisima ne peso kilo ya kokonfese po yata kotume soyoka kilo na motema osoyoka soni moko boye alors que ntango osalaki makambo wana soni wana ezalaki mais po ya koluka lobiko soni ezolata yo soni wana eutaka na nzambe te kilo wana eutaka na nzambe te andisisima wana euti na nzambe te alors brise force wana ya satana brise force wana ya molili oyo ememelaka yo incrédulité ememelaka yo luta epo luka basala nzambe kote te tokelele yango na nkombo na Yesu alleluya solo la Galatie 22 zoloba euti na nzambe te euti na nzambe te cette force qui t'appelle de confesser
makambo ya somo pe ya soto tosalaka toyokelaka soni te me tinokomi tomikitisa toyoki soni tinokomi toluka nzambe toyoki kilo tinokomi toluya komi soni na mawa nzambe tozali yoke yango kilo kilo wana euti na nzambe te bariere nyonso epekisaka yo pundele koya bariere nyonso epekisaka yo luka basala nzambe koya kilo nyonso eyelaka yo soni nyonso eyelaka yo po luka basala nzambe ekoya na tongwa lelo tikokoma lokola David ozala na soni te ya kosenga bolimi ozala na kilo te ya koluka manza ozala na kilo te ya koyoka mikita liboso nzambe nyonso wana ekoya motema na yo ezala libre motema na yo ezala libre nanga pe ekolo na ngai papa moko te moyengebeni asali si seneke yo mwana na moto okomisi biso bayengebeni a cause na yo pere kitisa mawa na yo na kati na ensemble nkolo Yesu kotala biso na liso ya kanda te pere ne kitisa ngolu na yo likolo ya vi ya moko na biso nzambe na bomo likolo na ngai pesa biso mitema ya mosuni oyo kozala facilité ya kodeir parole de Dieu ya kose soumettre mpe ya kosala volonté na yo nzambe mpe ya kokende kokonfese Seigneur afin ke moyini ayoka solo napamboli ensemble pere nalombi kimia naongela likolo na bomoi na bango na kombo na Yesu yango tolobi amen. Edila kolo maboto makasi Seigneur, tu te merci au bon na kombo ya Alpha et Omega. Yoyo ozalaki na biso ta ebandeli voilà tokomi na suka ya kilte na biso na pamboli peple na yo Seigneur olobi Moïse tala komo kopambola peple na nga nazwi kombo na Yesu na tie likolo na bomoi na bino yango ezali sécurité ya vie na bino yango ezali lipamboli ya bomoi na biso wana place mosusu te tokoki kokutana na nzambe si seneke kati na Yesu Kristo maloba oyo ebota mbuma kati na biso afin ke mokolo yako ya tonnerre poke likopema elongo na ye na kombo na Yesu yango tolobi amen. Voilà. Pesa kaka timbo kokenda kanini wangu te unjini mkazo